Kima, okokima na yo munduki, okokima lisasi, okokima lichette, mais kake bakima yango te. Kake bakima yango te. Kake bakima yango te. Naobandela kima no mbula, kima moto, kima tutututututu, mais kake bakima yango te. Ngai na mwana Tchadi, koko na ngai aza chef coutumier Lukengo. Nalekani na finga Miriam, Miriam akwakala, Miriam aviokele, Miriam abanzele, fille ya poka, fille azwaka te, fille ya muswamba, fille ya libabe oyo avanda na Kinseso ya Poto, ayaka na Kinshasa, asombi basoutien ya 200 francs, ake oteka na Poto soko 5 euro, 5 euro, fille ya libabe piki. Mais nazalaka prêt à tout et à tout. Ndaza mpe na bitumba, nazali moko akonga na bitumba te, mpo poids na ngai na poids moko eza nde moko te. Yo siko ngai na toke siko kitakita ranki na ngai na yo eza moko na se mabele moko na prison oyo nayebi so. Yango wana bongisa deya minduki na yo très bien. Tondimi na biso deya liwa mpo na Karine dete. So tondimi biso liwa, tokufa kaka neti mwana lokwa amoura wana. Mwana aza na saleté na kati na bapola, basala mapeka te, ocréer ne bese na ndeni wana aza na bien te. Banda lelo moninga nini aza boye, nabonga na te, mais nasi naleki yo. Ai naleka wana na taille, oyebi yango très bien que grâce ndenge baleka nga na taille to tobwaka bassin, ngai nakokaka te, grâce akokaka yo matalatala te, ngai na matalatala. Yo bwaka kabe te, ngai nabwaka oti na kimi na kino na teinture mpo lela soki oya niveau mona nga te. Mais Moura tanda tutakosa charge no te, nga nde na kose charge no, parce que nga na toyebani, on se connaît bien. Nde toyenda kobwaka bassin na biso, nde toyenda kosala bavie na biso, toyebani. Kokobi koenlever moto eza deya koboma moto, basi babomaki moto. Mais gloire à Dieu, Miriam napesi mpenza oa makasi, tobangi tendresse tia mpena funga makutu na obielo yoka ngai, parce que tobaki nde osali ye boye, la guerre est commencée, tout le monde est position, attention, tire, guerre soki ebandi. Tendresse afingaka yo te, azongisaka na nde mpo tendresse aza moto afinga na internet te. Afongola bana membre ba nyonso, afongola bana miso ke bozala boye, bozala boye, bozala boye. Afinga motu te, tendresse aofinga yo te, akoexpliquer. Omoni siko ngai nde na ofinga yo. Bato basali tendresse boye, eza nano association na bango, Miriam nde basali ye boye. Alors Moura alingi asala feti mpo bazalaki bagagner. Non, bagagner te. Moura, tu es ma sœur à moi. Bonjour, bonsoir, fidèles internautes. Vous en plaisir à koyambanga na bandako na bino, na ba poste de téléviseur na bino, bolinga kotala grand ya Musamba ila naturel quoi. Babi journaliste na bino, mais la toujours d'information à la source quoi. Alors lelo tozaka na sujet moko ezo kanga internet mikolo, ezaka sujet oyo ezo sala ampleur, oyo ezo zwa actualité 5 sur 7 du lundi à dimanche, ezaka yango na yango nde okende boye yango zonga boye yango. Ezaka bongo actualité moko eza bongo ya tendance libinga oyo azalaki enlevé, oyo azalaki bongo pe retrouvé. Alors touti bongo kozwa tendresse libinga na hôpital, toye na ye ntina ndako awa, toza bongo bien le bien esika azali xam. Totia wana entre parenthèse, wana topesa détail eza te. Oyo aza na besoin ya kobenga ye moko mpo aexpliquer esika azali. Alors comme biso toza bongo bato na ye, boyebi kaka ndenge ezalaka, kaka kati azangaka te, yango wana toza awa mpona kozwa ye. Mais vu état na ye, tokoboya bongo kolobisa mingi. Toza bongo na grâce oyo aza bongo bien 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 bien, oyo ebele mpe bazoluka ye bandenge mabe, mais balobaka koma aza mwana Nzambe, likambo na moto te, bokozwa ye mpe te. Oyo aza bongo bien autorisé ya korépondre na baquestion na biso lelo. Grâce, bonjour. Oui, bonjour Gloria. Boni santé? Santé na eza kitoko. Grâce, yo mpo bongi na circulation boye, qu'est-ce qui se passe au juste? Bon, nabungi te, nazali bon so nakoba nabungi parce que grand sœur aza malade, tozali nde na hôpital, alors esengaki kaka namonana te. Mais grâce, nakolinga avant to continuer vraiment émission, nakolinga d'abord natia eloko moko boye ekomelaki ngai, hein, juste ka hier na pokwa, etamboli mpe mwa trop de gens na banet. Toyoka yango nanu, ebongo sur ça tokoyeba nini tokolobela yango. Bonsoir Tendresse, boni? Eza nani? Moura, Moura, sikoyo okima bien? Naza na hôpital. Ah, oza hôpital, oza hôpital nini? En tout cas nazopesa hôpital te, nazopesa hôpital te. D'accord, na ngai nayebaka so ozi bien. So nabimi hôpital, na hôpital na oya osala bango. D'accord, pas de problème. Ngai na yo taluka na ndenge asese, mais ngai na otumbaka na internet, soki makambo internet nde ezalaka. Yo oza moto ya Miriam, asalinga mabe te. Otumba te, ngai na osala buzz te, parce eza nzoto na ngai ya santé na nga. Tokoloba buzoba, nakokangisa nayo, parce que dossier nazosalisa bablague te. Mura, soki bino bozwa 50 $ mpo bosalir bato, soki osali erreur, nakomi na makambo nango, bato ebele baoke prison. Nayoka mpasi nga na kanda makasi, nazoka mpasi nga na kanda makasi. Naosala buzz te, eza buzz te. Soki ozotumbanga na sentiment koya 50 $, mura, okose retrouver na prison. Là, je te dis, nazalaka na obie kokende nga basensualité wana te. Nayebi so soki eza yo nde basali yo bongo, olobi oloba wana te ke otumba, nayoka no ezoka mpasi na olinga na conscience na nga te. Otumba nga sikoyo na sens ni nga nazobela, nga naza na mpasi na nzoto na nga. Pourquoi bozoluka kosala bango na sentiment na internet? Mura, na yo mpe nini ezosala? Obi kopesi nga mpasi, opesi nga mpasi makasi na yinio mpe makasi mpona okomeli nga, olobi otumba nga mpo okotela Miriam mpo na 50. Alors kotela Miriam, kotela Miriam, kotela Miriam. Ok, merci, bye. Voilà, Grâce, toti olanda nga na yo, hein, audio oyo ezocircule na net, nakoyoka yango eza bongo audio Mura abengaki Tendance Dibinga. Azalaki d'abord na kati hôpital na pasi, azobenga ye ke non, aya basala du genre moko créer buzz, bilo moko bo mutu na pasi. Nayebi te, Grâce, so okoki un peu d'abord kobanda koexpliquer biso likambo oyo ebandi d'abord ndenge nini Mura abanda obenga Tendance Dibinga na bamoment moko ya bongo mpo banda osala émission mpo baluka bacréer babuzz. Ebandi ndenge? Bon, ndenge ebandeli, nakoba nayebi te, mais Mura azosalela basentiment na ye. Mura azosalela basentiment. Mura, bato basali Tendresse boye, eza nano association na bango, Miriam nde basali ye boye. Alors Mura alingi asala fête mpo balaki bagagner. Non, bagagner te. Mura, tu es ma sœur à moi, oa fille lokwa nga, toyebani, on se connaît entre nga na yo. Nde tokenda kobwaka base na biso, tosuka baki amitié na biso na ndenge na biso oyo mpenza naos'adresser na yo. Tosalaki amitié na biso na ndenge na biso. Tendresse aa moninga no, ta moto acréer babuzz te. Yebi mpasi eza biso na motema te, yebi mpasi eza biso na motema te. Obenga moto aza na mpasi, ça veut dire alingi asala yango, aya ocréer ne buzz mpo ebima loka ya lokuta. Mais eza likambo moto aza na mpasi, azosouffrir. Bomino ndenge samedi, lundi alali bien te, babendaka ye loboko, alali bien te, mardi alali bien te. Alors yo ekobenga motu mpo osala ne buzz. Mura, kotela Miriam na yo ndenge okotela si 100, zala na bandi na yo. Alors, Grâce, boza vraiment sûr et certaine que Myriam Mokonzi nde aza base ya makambo ekomi Tendresse? Oui, tobi oui, parce que ezalaki tokozonga jour ya match, tozalaka mare va organisaki nani concert, fa organisaki match. Ntango baobeta match, na match wana Awilo, avant kuta kota na terrain ke ebeta match, alakisi Tendresse, abi: "Tendresse, eza bato moko boye baoluka yo. Il paraît que yo fingaka sœur na bango azalaka na Poto, ko sœur na bango abengi bango bakangisa yo." Tendresse asiki Awilo: "Tika baje basala, tika baje." Awilo akoti terrain, biso tozoki lokola baaventure. Ntango basisi obeta bale, tokendaka mpe ndenge après loisir fo mama lili. Awilo abandeli so eloko wana obele motu bano alobaki no normal boye, abanda so na se akwita masanga, eza su ya so, ekomi ya solo. Tendresse amoki kosilika. Awilo: "Naoki esala émission, yebisa so eza ya jeu be eza ya solo." Abi: "Oyo Tendresse, eloni nakosala so bajeu wana? Tala kutu amolasa na apela bitala bango bazobenga nayesa bango ke tokozala na yo na match, babenanga esika nyonso nakozala na yo, nabenga bango." Biso mpe tozalaki noko kotaki Awilo si Tendresse ayesa biso totema, tokende, tokenda biso concert. Mais esali biso mpasi, likambo esami dimanche. Après dimanche moko, dimanche biso baya koenlever Tendresse vers 17 heures. Ntango fa azobenga Awilo, Awilo azoyesi nini ke nayebisaki bino, toza na baépreuve nyonso partout, nde toza boye partout tokokende, toza na baépreuve nyonso na telefone na Awilo nini bazoswa na fa. Depuis Awilo tosengaki numero ya bato wana, Fabrice fa bo bazala na Tendresse, ndeko ya Tendresse moto tozala na ye. Depuis tobandaki kobenga, babengaki abi nazoluka numero na otinda biso, totieli comme na justice. Totya likambo na justice. Awilo nde aza mieux placé ya kolakisa biso bato basali Tendresse bo. Awilo aza mieux placé parce que toza ba voice. Mon téléphone oyo toboma yango jalousement parce que ba épreuve nyonso eza na kati. Biso na Awilo tokende yango ntina suka. Oyo basali oyo kokoki koenlever moto, eza deya koboma moto. Basi babomaki moto, mais gloire à Dieu. Miriam, napesi mpenza oa makasi. Tobangi Tendresse. Tia mpena funga makutu na obielo yoka ngai, parce que tobaki nde osali ye boye, la guerre est commencée, tout le monde est position, attention, tire, guerre esuki ebandi. Tendresse afingaka o te, azongisaka na nde mpo Tendresse aza moto afinga na internet te. Afongola bana membre ba nyonso, afongola bamba miso ke bozala boye, bozala boye, bozala boye. Afinga motu te. Tendresse aofinga o te, akoexpliquer. Omoni siko ngai nde na ofinga yo parce que ngai deya nazotambola na cercueil na nga mpona kota. Moni osali Tendresse, eza deya oso obomaki no ngai. Tondimi na biso deya liwa mpo na Karine. Deya tosi tondimi biso liwa, tokufa kaka. Mais bamoni osalaki Tendresse, falo oboma ye, falo bomoni ndenge otiki ye wana, olakisi mpenza ke oza pere mwana mwasi otinda ye baya mibali mpe baya mibali mpe bakutani, basali mpe bazongisi beti bakoma na niveau boye, bazwi mpe ya bango. Parce que nga na obeta nde yo Miriam, na ozelo jour otalaki na obeto à partir ya aéroport, parce que guerre ese ebandi, tokufa kaka. Ebongo sikoyo, Grâce, pour avant de continuer d'abord émission, Myriam ye moko, est-ce que esika aza kuna d'abord, est ce que aluki moyen nini ya kojoindre? Yebi atindaki nde Moura. Moura aza nde élément na ye, atiaki nde mpo Moura aluka ya akotela na nsima mpo aluka benda Tendresse esika azalaki, aluka bayeba mpo baya koenchaîner lisusu, ou bien mpo baluka ya koconfirmer ke eloko yango basalaki, résultat na yango ezalaki ndenge nini? Oui, déjà appel ntango mineke na ya eza déjà ke bamoni tobetaki ye, aza na bomoi. C'est qu'il faut totinda motu moko asola ne bien, akende aspionner ye mpo baboma ye. Na bandeli bien, Gloria. Combien de jours d'abord esalaki depuis ke baenlevaki Tendresse? Bon, baenlevaki ye dimanche na 17 heures. Tendresse ya komona na mardi, toluki lundi, lundi toluki partout, Tendresse amonani te. Mardi tobandi koluka, Tendresse ya komona te. Aya komona mardi na ba 17 heures, ya komona na kote ya baselemba kuna likolo, kote ba aéroport likolo kuna mokota mpenza. Bon, ngai naya koya, baye kosengaki aza na hôpital. Ntongo nabengi Fafa, esengi yaka, toza na hôpital na Tendresse awa. Koya na ye, nalelaki parce que elenga na mpasi komona ndeko na ngai azalaki bien, amoya na babandi na loboko. Mais Moura, tanda totakosa charge no te, nga nde na kose charge no, parce que ngai na toyebani, on se connaît bien. Nde toyenda kobwaka bassin na biso, nde toyenda kosala bavie na biso, toyebani. Moni toyebani boye. Souviens-toi na masolo to tokutana na tournage ya Batendresse, otunaki Grâce mikolo mwana te po ani, parce que car eza ngai na yo mosika eza molai, mondelo na katikati. Lokola mondelo eza katikati, na kose charge no très bien. Lokola batinda kozala espion mpo oyeba esika Tendresse aza na hôpital, boya oboma ye. Ngai na yo nde soki tobandi bitumba, ofingaka no bato wana, ofingaka, ofingaka no so nani, ofingaka Karine, Karine Mokondi, ofingaka Karine Mokondi, aza moninga na yo te. Mpo Karine Mokondi nake no na normal boye, Karine Mokondi abokola famille ya bafamille ya batata na yo na ya bamama na yo, génération ya génération. Tendresse mpe ndenge aza boye, akobokola famille ya bafamille ya bamama na yo na ya batata na génération ya génération na yo. Tozala no bacamarade, mais na minute oki camarade ya ngai na yo ekufi, ekufi, parce que otouche, batoucha te. Fongola matoyi no bien, moni partout Tendresse, yo kodefila amour. Nga mona ndeko no odefangi eloko te, eloko te. Nga nini nazwa apa na yo ndeti mwana lokwa amoura wana, mwana aza na saleté na kati na bapola, basala mapeka te, ocréer bese na ndeni wana oza na bien te. Banda lelo te, moni nga nini naza boye, nabonga nanga te, me nasi naleki yo. Ai naleka wana na taille, oyebi yango très bien ke Grâce ndenge baleka nga na taille. To tobwaka bassin, nga nakokaka te, Grâce akokaka. Yo matala talon te, nga na matala talon. Yo bwaka kabe te, nga na bwaka moti na kimi na kino na teinture mpo lala soki oya niveau mona nga te. Yo siko nga na toke siko kitakita ranki na ngai na yo eza moko na se mabele moko na prison oyo nayebi so. Yango wana bongisa dia minduki na yo très bien. Ezosala mpasi na mitema komona d'abord concert na biso na baétat oyo azaleli, ma eza na bamosusu mpe susu bazoluka quelque part koluka susu wana bagenre nini, toyebi te tobenga yango ndenge nini. Mura, toyebi te. Même nga mpe to nayoki yango, esalinga mwa bien te, parce que na ndenge nayebela yango, na ndenge nazwelaka yo, nandimi te ke yo mpe kosalela moko bongo. Alors na baka plateau eza ya motu nyonso, koleka osala droit de réponse na yo. Soki omoni ke oyo moninga alobi eleze yo, oza na monoko, oza na makolo. Soko mpo omoni ke na te fe koka te, oluki esika azali. Soki omoni ke esenga ya nzoto, ke ya nzoto, donc makasi na yo quoi. Alors, ah, grâce ozo sous-estimer. Nazalaka mimi, biso ozalaka boye, nazalaka prêt à tout et à tout. Nde aza boye na bitumba, nazali moko akonga na bitumba te, mpo poids na ngai na poids moko eza nde moko te na monoko. Moninga Gloria to nabetaka tolo te, mpo tolo na ozonga nsima, nabetaka mokongo, mpona mokongo nakenda liboso. Moko akokanga na eloko moko te. Aya na koswana na TV, na onyata ye. So amoni tokoki bongo te, aye fara fara, bajournaliste, bacameraman bazala, tobetana na makofi. Terrain kakaka eza mpona motu nyonso, terrain kamini eza mpona motu nyonso, 56 eza mpona motu nyonso, baterrain eza nango ebele mpona motu nyonso, marti kutu eza nango polele mpona motu nyonso osala ndenge mura na bemoli kofi oyo nakangi wana bien te, na okitiselo siko moni otuna mpenza oyo moninga na nga mwasi be mobali, moto aobetanga na obeto nde pasha na abetaka na obeto mpe na fimbu pasha na ndenge abetaka ye. Shani nde sunani? Ngai azinda na nga te. Ngai abwakama na nga parce que eza vie showbiz, elobango papa mbape ya sonami vivalin. Ngai na zinda na nga te ndenge azindaka ke akomi kote momona mpenza ke lokwa ayaya me nzoa nde manzele fi abwakamaka, fi abwakama na base na olakisa ye nga na obete siko na obwaka base non ye na obete na machine kwa talon mpo napesa na bato somo balanda na émission nyonso, bapesa bango somo na maternel likolo ya talon, na obeta moka likolo ya talon mpo na seke ye aza mwasi, nga mpe na mwasi, tozinda te. Ye nde azinda, ngai azinda te. Mpe nabeti esi nazwingi na pasha na ye, nabeti na pasha na ye, nakende linda like ye aluki guerre te, parce que biso basali tendance amoni nga te, nabengi Miriam mpo Miriam alukaka nga, apesanga mbongo na filme nga finga Kari Mokonzi. Nate Kari Mokonzi aya membre, aya ndeko ya tendance, aya ndeko na nga. Nazwa mbongo mpenza ru, nalia mbongo na nko na bango mpenza mie, nalia mbongo Miriam apesa mpona finga Karine na nko, mpona kofinga Karine te. Banda loti lobi nalekani na finga Miriam, Miriam akwakala, Miriam aviokele, Miriam abanzele, fi ya poka, fi azwaka te, fi ya muswamba, fi ya libabe oyo avandaka na Kinseso ya poto, ayaka na Kinshasa, asombi basoutien ya 200 francs, ake oteka na poto soko 5 euro, 5 euro, fi ya libabe piki. Me yo oluki guerre, lukano guerre na bato mosusu na Grâce mpo osimbi tendresse. Siki oza loko ofingi Grâce eloko mwa mabe, ofa keno ti Miriam bom yo zela nabombeli yo babombe. Voilà, fidèles internautes, quand bozomona kaka que Grâce aza très fâché, aza ya kosilika, tomboki makasi, parce que bango nyonso baza contre ye, baza contre Tendresse, baza contre Karine Mokonzi. Grâce nalobi ye nde aza wana porte parole mpona kosan charge na bango. Donc tokomi vraiment kokende vraiment na suka émission. Alors Grâce, mwa liloba suka mpo message na bango wana bato bazoluka Grâce na Tendresse libinga na makambo oyo baluka base na makambo nini, vraiment okoki koloba na bango, message na oyo ya suka? Message ya suka kaka, bobongisa manduki mpo guerre na ebandaki te. Soki guerre ebandi, bobongisa manduki, tokende yango ntina suka entre biso na bino. Banani bakotia baarme na se? Parce que ngai dana na charge minduki na ngai nyonso na mafinga 2030, mafinga ya 3030, nasi na télécharge na wifi. Ozobanga te ke yo mpe okota na problème mpe baenlever lisusu? Oh, mais to basi basali, basi baenlever mpe déjà ngai ti. Yo so mona moto baswei na nyoka, akobanga liwa? Bien kutu, bien mpenza wana mpenza osepela ngai nabika na ngai te, parce que tobaki rancune internet, il faut motu moko akufa. Soki moto wana akufa nde eza ndenga funga nde nakufa. Bon, merci beaucoup na bana membre nyonso botiki biso te. Karine Mokonzi bosungi biso, eh? Pardon, Ani Okakola ya français, hein? Na France, merci beaucoup, parce que bosungi biso, bolati mpenza ke bozali, bojali mpenza ke Karine Mokonzi azali na pasi, balamba mpe bazali na pasi, bamoziki ya Tendresse. Franchement, ngai napesi bino kaka merci, merci na bolingo bolakisi. Bayeba bamoninga malamu na ntango ya pasi, toyei koyeba bino mpenzaki boya baninga malamu. Karine Mokonzi tokanisaka aza kaka moninga Tendresse kaka ya bongo bongo, mais tomoni mpenza ke Karine Mokonzi mpenza aza ya Tendresse. Aza mpena mashi ya mino balobaka wana, aolala te, mashi ya meno. Merci beaucoup na Karim Mokondi, merci na Filo Bolakisa babi bana nyonso ya Paris. Naza maloba koloba te, mais napesa bino kaka merci mpona art bosali, art bosali te. Il faut abanda moni lobi lelo kaka nde azopema lelo kaka nde omoni na miniti ya moki nde aopema lobi, aza malewa na mamu. Mais soki abandi lobi. Moi lobi nasala malewa na mamu. Naza na deux émissions naobongisa déjà. Nakoka so fona ndosumisa mikinza de 18 heures na matière, osumisa mikinza ti 7 heures du matin. Oluka mutu problème yo Miriam, ngai soko na pesaka devoir. Proverbe moko balobaka na Chiluba: abulaka shama me mwana wana babulaka ye tenge banini. Kima, okokima na yo munduki, okokima lisasi, okokima lichette, mais kake bakima yango te. Kake bakima yango te. Kake bakima yango te. Naobandela: kima no mbula, kima moto, kima tutututututu, mais kake bakima yango te. Ngai na mwana Tchadi, koko na ngai aza chef coutumier Lukengo Wakapumbu. Oyo bayebi, bayebi. Ngai naluki moto baproblème te. Ngai nadokisi motu te, naluki motu problème te, mais ngai nde baye kolukanga makambo. Ngai aza likambo te. Bango baoyeba ngai na kofunda na Nzambe et puis na justice awa. Ngai comme ngai moto aza likambo moko, moto akolakisa kaka ngai, moto akolakisa ngai bato wana eza Awilo, parce que banda babenga Awilo le dimanche passé. Donc Awilo nde akolakisa kaka bato wana. Ngai na obela te, mpasi eza na loboko déjà, c'est bon, batie déjà nsima. Dans quelques semaines baolongwa na bango yango. Donc yango oyo amona yango base etali ye, oyo amona yango normal normal, oyo oseka etali ye. So ntango oseka, yebaki ntango yo ozosepela na mpasi na nga, yeba kaka ekolanda yo. Kaka eyaka na bandenge ebele, kaka eyaka na bandenge ebele. Où allons-nous? Mon numéro, c'est +243 89 96 25 430, +243 89 96 25 430. Nde naza na nga boye, naza ya bato nyonso. En tout cas, vie na nga, les news na leli la mama Anioka Koba Fosette, Karine Mokondi, bana membre vie na biso, ah, comment papa ngo kiminga bango tout. En tout cas, so na CP, ce que j'ai aimé, Karine Mokondi atiki nga te, alingaka nga vraiment. Et puis bana membre to balinga nga chez ma baronne, baliboma ya mokonzi fou de mokonzi, bango tutututu batiki nga te. Oyo yanga batiki nga te. Et puis bachroniqueuse ebele batiki nga te, bazwa kotala nga boye, baotikela nga mo ba 20 $, mo ba 30, mo ba 50, esanga kaka bien. Bakisa yanga na bakisi lelo nde mo nde tobimi, toye déjà, c'est bon déjà. Donc lobi na banda boulot kaka nde naza boye. Et puis bayebaki bapesi nga su force makasi, tokende na bango bongo. Na ateti, nazalaka kaka ateti na mokongo niao elalamaka na se te. Où allons-nous, moto? Mwana mwasi oyo asali émission aza na poto ke Tendresse azwi mobali, Tendresse azwi papa. Naluka nkombo nao moninga, naluka nkombo nao. Tendresse azwi te, yo nde soki ozwi yo mamu. Tala biso otinda kaki ata na WhatsApp, ata na Facebook, totindelo soki oyo ya yo, ata na yimo makolo nyonso wana nayaki bomoto na yo, totindela yango kaki. Bongama loka yo oza motu ya Miriam Aviokele, bongama, guerre ebandi. Aluka sisi na komba Tendresse na ngonga oyo. Andakala ero kuna tala émission yango te, nayoka bato balobi. Donc bacharge wana eza so bacharge ya grâce na de la presse na fa l'artiste no wana. Mama moko boye ya Canada azanga ntina, ayekolaki chronique sika. Mama yango, mama wana na respectaka yo bien. Natali na commentaire pa Didie Masuki, olobi ke etikali gérer comme ça. Nga na ofuye numéro na wana, des questions na otuna o, tu dois me répondre. So répondre nga te, na otali nga na osala no te, osala na bagrâce nga te. Natalaki commentaire na nini ya Didie Masuki, natalaki commentaire na yo, mama Ani Makwakala. Mo nde na respectako mama Ani Makwakala, bengo nani, mama Ani Makwakala. Namonaki commentaire no, olobi ke azwi, etikali gérer. Mama Ani Makwakala, na respectaka yo. Namonaki commentaire na yo, c'est bon. Comme moko oluki no la guerre na nga, mais ce que oluki yango na nga te, na bana na nga, bana na nga bako s'en charger. No, c'est toi qui va pleurer, pas moi, parce que nga tendance sambwa kala na banga nini. Merci. En tout cas, voilà. Bon, yo mama Ani Makwala, na bengo Makwakala te, Ani Makwala, obi Makwala. So oza na Mariano ndenge ebebisaka komi na kasi ya na Mariano ndenge ebebisaka bango. Mpo oza makwala, oza eloko opola. Yo mama mokolo, mama 62 ans. Chroniqueuse ni ya 62 ans aza na net. Gloria oza na 62 ans. Tala. Wa mokolo, yo oza na lingwelo mpenza, oza na lingwelo wana ya série wana mpenza ya flama. Nde oza na yango. Yesu aza na lingwelo ya kala. Ya ta ba flama ta ba yo ani makwala. Ani makwala na mobali wana ya tata ya mutu minene loka Ismaël na libumu na yo zela. Tendance azwi yo mpo ozwa yo. Ani makwala garçon fille ya libabe. Koko libabe. En tout cas, fidèles internautes, quand on monde bon tendance di binga sali retour na ye déjà mais alobi azaka na pause ya lelo donc lobi déjà badi déjà donc lobi déjà simi de micro abandi déjà donc Comme pape déjà na benga cordon mondiri ba po apesanga mbongo ya malewa déjà nakeluka ba invité nasala na mama malewa Bastar ou alors nous fa l'artiste noir. Je salue maman Madog Ngobila, ma maman chérie, maman Marie Dibinga Lukadi, les petits sœurs nanga tout babi Gilov Mobutu Dieudonné Khalifa balinganga donc ay botundango na force moko boyokaki ya bino na ye bomankaki nga vie les news Zoro Mabiala aïe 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 babi la bouche autorisée la mama nde makambo aïe moto. Ah oui, voilà, fidèles internautes, abonnés nyonso ya GM Info TV, nayebi ke bozali kosepela trop parce que bolukaki tendance, botunaki ah ba ebele vraiment bozalaki na souci, bakomelaki ngai vraiment balingaka bato balingaka mingi hein. En tout cas batunaki yo vraiment trop ya ke ya solo. Balingaka nga vraiment, nga mpe nalingi bino grave ayaya. Nabiki déjà na libanda, lobi na banda boulot, nga na teti ya na banda boulot donc esa bango nalingi bango mingi, esa bango batinda na code. Batinda. En tout cas, d'accord, ça va. Fidèles internautes, en tout cas, j'étais vraiment ravie de représenter une émission à Lelo. En tout cas, tendresse yo, botuna ki bomona ki yo, elle est vivante, elle est belle et bien en bonne santé. Juste car à moi, tant moukier, le beau connaît se rétablir. Donc, mikolo baolianga te, baolianga te, loba mpe bongo baodamenga te. Et voilà, vraiment, tout vraiment dans cette émission. Grâce, merci beaucoup. Parce que vraiment, Bozaki disponible pour Nabiso, vraiment pour recevoir. Merci à trop. Je dis aussi un grand merci. Nayo, Salah et moi, depuis Paris, Balobi, hein. Un bon tonton Morasso, l'Arabia Bambote Nayo. Et moi, je vous aime beaucoup. Je vous retrouve demain à la même heure avec un autre numéro. Bisous, bye.